Mibali bolukaka nini? Ba prophète, ba pasteur oyo atangami aza mwana mobali, bolukaka nini? Natali video moko, natalaka yango deja semaine oyo toleka wana. Natala video semaine passée, esalanga mpasi kotala video. Mokili ekoma kaka bongo. Donc ozwa nano likambo moko makasi, semo oleka liboso, oboma nano moto, semo témoignage. Likambo ekweli pasteur oyo, soki ekwelaki Fally Ipupa ye musicien moko boye, tonga tomona internet nyonso elinga koningana. Mais ekweli pasteur wana, bato ndambu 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 bamakambo tokoloba bango wana, po bango baza basali na Nzambe. Koma yo mosali na Nzambe, oza mpe marié, oza na mwasi na bana, okende vraiment kobima na mwasi ya moninga oyo ozwa. Kuku bafidèle ya La Reine Nzinga TV, bambote, bambote epai bozali. Eza bongo wa bino La Reine Nzinga, mwasi makasi, molie vencedora, mwasi alonga bitumba. Na yango nazopesa lisusu mbote ya Abakuk ba nyonso partout bazali. Bostra TV, nayebi ke mikolo eza toza na moment moko ya pasi, vraiment ya pasi. To eza blague te, kokanga jeûne ya 40 jours eza mpenza blague te. Kofongola 18 heures, kokanga 0 heure, de 18 heures à 0 heure, eza vraiment blague te. Yango nazosenga vraiment na bakuki nyonso partout bazali, vraiment faut kozala makasi makasi. Soki tolingi tobengana banguna oyo baza pembeni na biso, ezosenga tojeûner, ezosenga vraiment tokaba, vraiment topesa mikumba na biso epai ya Nzambe, mpo Nzambe ye nde. Mpo ndenge La Reine Nzinga alobaka na bino, Nzambe balukaka ye. Nzambe soki oluki ye te, akoya te. Nzambe, Papa Nzambe, faut tolukaka ye. Luka ye na mabondeli, tuna ye eloko nini oyo yo ozosentir, mpo eza na bato ebele vraiment nde to baza boye, vie na bango eza lisusu ndenge ezalaki te. Omona pene ovandi, ozosentir: est-ce nga vraiment yeyo oyo? Vraiment eza nga vraiment? Ozomituna, omona ke osalaka no eloko ya mabe te, osalaka no babiloko mpenza te, obomaka bato te, ozwaka mwasi ya motu te, ozwaka mobali ya motu te. Donc ozomona kaka vie na yo ndenge ezotambola yango te. Yango na bandeko na nga, moment oyo vraiment eza moment moko toluka elongi ya Nzambe, tobelela ye, tobelela Nzambe, tobelela Nzambe. Nzambe akosala. Jérémie 33 3. Tobelela Nzambe, akosala. Topesa mpe mikumba na biso epai ya Nzambe, eh? Eza te ke Nzambe asali ya minene kati na yo, ntango okozwa yango, okamati, ozongi lisusu mabe wana, nde ezalaka malamu te. Ntango tozalaka na pasi, nayebi ke tolukaka Nzambe. Ntango tolukaka na pasi, tolukaka Nzambe. Mais mponi ntango tozalaka na esengo, totikaka Nzambe? Eza vraiment malamu te. Yango wana vraiment, bandeko na nga, eloko nazobeta se te vraiment na bakuke nyonso, ndenge kaka totelemi, totelema ndenge totelemi, totelema vraiment. Na suka nango, résultat malamu ekozala, mpo eza facile te, hein? Kokanga carême mpo jeûner eza facile te, jeûne jour eza facile te. Donc tocontinuer yango kaka. Na yango eloko na ye vraiment, eloko na ye mpona solola na bafidèle na ngai, na baoyo nyonso balandaka La Reine Nzinga, nazopasser message. Bapasteur, baprophète, mibali bolukaka nini? Baprophète, bapasteur oyo atangami aza mwana mobali, bolukaka nini? Natali video moko, natalaka yango deja semaine oyo toleka wana. Natala video semaine passée, esalanga mpasi kotala video, komona mwasi ya zemi ya 8 mois. Pasteur andimi abima na mwasi ya zemi ya 8 mois. Likambo yango esalami na Zambie. Nabandi biso nyonso totali video yango, epesi vraiment pasi, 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 pasi na motema. Natalaki yango, esalaki nga pasi, nalekisaki yango. Mais ntango naye komona ekomi likambo ya liwa, nga alobi ke non, ndenge mpe eza na bato oyo balandaka nga, nakopasser mpe message na nga liboso wana. Bandeko na nga, foto oyo bozomona, video nazotia, mais nakobarrer bilongi, po moyen natia bilongi na bango eza te. Komona mwana mwasi oyo bozomona wana, aza susu na bomoi te, asili kokufa. Yango vraiment La Reine Nzinga ye liboso na bino. Yango nalobi, bapapa ye, bapasteur, baprophète. Bana mibali bopusana, bolukaka nini? Oyo vraiment la reine Nzinga Molie Vencedora azobetela yango vraiment sete. Bandeko na nga, nakobetela bino lisolo. Bozomona mwana mwasi oyo, foto bozomona to na video natalakisi bino, mwana mwasi oyo azalaka so bon nde toyokeli ndenge Molie Vencedora ayoki. Donc nakopesa mpe information nyonso te, mpo toyoki koyoka membre ya famille te babengi biso to babengi la reine Nzinga mpo baexpliquer likambo oyo. Mais toyoki kaka koyoka ndenge toyokaka, kaka ndenge tomesana koyoka, ndenge tomemela bino kaka mpe liboso. Toyoki ke mwana mwasi oyo banda déjà kovivre na pada prophète ou pasteur oyo banda kala. Siko ntango banda kovivre na ye, siko mwana mwasi aye kozwa libala. Ntango azwaki libala, fallait mpe pasteur oyo atika ye. Atikaki ye te, abanda kocontinuer kaka kovivre na ye ti mwana mwasi oyo na mobali na ye wana nde toyoki azwaki zemi. Bon, bato mosusu bazobaka zemi yango eza ya mobali na ye te, eza ya pasteur wana. Toyebi te, fallait membre ya famille aleka baloba. Mpe mwasi yango ye moko asili deja kokufa, ye moto ayebi vérité. To pasteur oyo atikali, ntango mosusu ndenge ezalaka kaka, balukaka basala mabe, nsima bapesa nano batémoignage. Peut-être tokoyoka yango un jour na témoignage, akopesa témoignage, mpo mokili ekóma kaka bongo. Donc ozwa nano likambo moko ya makasi, sima oleka liboso, oboma nano moto, sima opesa témoignage. Ndenge toyoki ke mwana mwasi oyo azalaka na prophète yango, na pasteur yango, naobengi to prophète, na pasteur yango. Siko pasteur yango, mwana mwasi aya kozwa libala. Ntango mwasi azwi libala, bango bandeki kocontinuer kaka, kocontinuer, kocontinuer, kocontinuer ti Nzambe mpe alalaka te. Eloko mpe ya koyiba, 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 mpo pasteur wana aza marié. Nde balobi na Zambie, esalami na Zambie. Pasteur aza nani o marié, aza mpe Congolais. Ndenge toyoki, aza Congolais, pasteur yango. Sikoyo nde ye moto aza na ye marié, fallait avanda kaka na mwasi na ye. Amoni ke mwasi akoka te, ake kobima na mwana mwasi wana. Bolingo na bango ekontinuaka na mwana mwasi wana. Sikoyo ndenge ezalaka kaka ke koyiba, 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 suka nango mpe okanisi ke bakokanga bino te, baye kokanga pasteur. Ndenge bozomona kaka wana, botala kaka ndambo wana ndenge bozomona mobali ya sœur oyo akangi pasteur na mbetu na ye vraiment ya libala, na mbetu na ye vraiment oyo balalaka na mwasi na ye. Bakangi pasteur na mwasi na ye na mbetu. Epesaki mpasi kaka. Ekóma nango kaka ke likambo soki ezali, tokóma kopelisa kaka bacaméra, towelaka kofilmer, kofilmer. Bon, mpo na ye, nakopesa ye tort te, mpo motu nyonso na motu oyo ye alingaka na motema to mwasi na ye vraiment amona eloko ya bongo, moto nyonso akofilmer. Soki oza na portable, vraiment okofilmer mpo ozala na épreuve. Afilmer bango wana. Après, eloko akokamwa, kotala na se wana, omona babougie, babougie, bapesi babougie, babougie, babougie na barouge, rouge, rouge, rouge. Sikoyo selon nga, sikoyo ezalaki nini? Eloko nini elekaki wana? Toyebi te. Soki mpe tolobi tosala analyse, tosali analyse, mais toyebi te. Mais mpo na ngai, namonaki babougie wana, namonaki yango mpe clair te. Botie babougie na babiloko mosusu na sese wana. Est-ce eloko nini elingaki koleka esika wana? Eloko nini vraiment, hein? Marke ntango bakutaki bango, toyoki mobali alobi ke: "Oh non, nayaki mpona nasambela ye mpo abota malamu." Kosambela moto na chambre, hein? Bakangi yo mpe oza na elamba te, eloko te, hein? Donc mokili oyo tozoyeba lisusu te soki ezokende wapi, tozoyeba lisusu te. Baprophète, bapasteur, bato kaka mpe bandimi kaka bongo bongo. Donc tozoyeba lisusu te likambo ekweli pasteur oyo. Soki ekwelaki Fally Ipupa, be musicien moko boye, tongai tomona internet nyonso elinga koningana. Mais ekweli pasteur wana, bato ndambo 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 ndambo. Bamakambo tokoloba bango wana, mpo bango baza basali na Nzambe. Koma yo mosali na Nzambe, oza mpe marié, oza na mwasi na yo na bana, okende vraiment kobima na mwasi ya moninga. Boteyaka biso ekobo eza mabe, mais bino moko bozosala yango. Anta kutu oyo mwana mwasi azalaki célibataire, yo pasteur ozalaki célibataire, toyonga totelemela yo kaka, mpo botelemelaka ekobo. Mpo jamais moto oleka nzela, oleka liboso ya bato, ozoteya, ozala mama, ozala mobali, ozala mwasi, ozala mobali, oza célibataire, yo moto olekaka liboso oteyaka, non. Eloko mpe eza vraiment normal te. Ntango oyebi ke obengami mama pasteur, faut ozala na mobali na yo. Ntango obengami ke oza papa, oza pasteur, faut ozala na mwasi na yo. Eza malamu mpona yo moko. Mpona nini tobalaka? Tobalaka mpona koevite baekobo wana, mpona koevite bamakambo nyonso wana. Yango omonaka bato babalaka mpe mpona kosala libota, foyer, ozala mpe na famille na yo, ezalaka bien. Mpe mpona kotia ba un plus, ntango mosusu eloko moko olinga osala boye, mwasi aza pembeni akopesa conseil: "Papa, asala boye." Mais sikoyo nazocomprendre so likambo te, nayebi te soki eza bakisi ye, soki eza banini ye. Bato kutu oyo basambelaka te, bamabe oyo basalaka kutu ndenge eza nango ya ndenge bapasteur, baprophète, bapasteur bakoma kosala te. Bapasteur bakóma na kindumba moko, donc okondima te. Bamama pasteur bakóma na kindumba moko, okondima kutu te. Eza vraiment normal te. Video yango, bana nazwango na bandi ezosala ba une semaine, bana nazwa video wana, mais nakipa kolobela yango te mpona donc kanda nalemba bato oyo mpo bayokaka te. Mais ntango naye komona ke mwana mwasi akufi, ah, nayokaki pasi moko ya motema, nayokaki douleur. Eza na bato mosusu bazoba ke mwana mwasi kutu ndenge akufi, akende kaka, asali boye mabe, mpo asali mabe, asali boye. Oui, asali mabe mpo ye amibomi, abomi mpe na mwana. Ntango mibomi, oyebi koza na zemi, mpona ozelaki te ke obota na yo. Soki oke miboma na yo, okende na lifelo, etali yo. Mais ye ameli bakisi, amoni ke ndenge bapublier ye na bino mpe bato bolinga kopublier bato, amoni ke bapublier ye partout, bazotala motakala na ye partout, bamoi ndenge abimi na pasteur partout. Donc esali ye soni, soni kutu nakoyeba kutu soni bien. Donc douleur esalaki ye na motema, akoki kosupporter choc te. Mpasi wana akoki kosupporter yango te, asupporter yango te. Non, malamu kaka na miboma na ngai. Mpo na ngai, ya liboso nanu nayoki mpasi kotala vraiment mwana mwasi ya bato ya zemi akufi kaka mpo na ye pasteur oyo. Mpo na nini bozosala bana basi boye? Mwana mwasi akufi kaka mpo na yo. Soki ezalaki yo te, ntango mosusu mwasi ya bato alingaka azala na ye malamu. Akufi mpo na yo. Mpo na nini? Omoni ke mobali oyo azali na kati ya ndako akoki te, yo nde moto okoki na ye. Mwana mwasi ya bato ayebi komiboma, nyonso eza faute ya pasteur oyo. Makala moto eza likolo na ye, eza faute na ye. Toyebi te, ntango mosusu bamvutaki mwana mwasi ya bato, toyebi te. Ntango mosusu eza bamvutima ya bapasteur oyo bamisusu bakóma kosimba na bango bakisi, toyebi te. Omoni, ntango ozolakisa moninga mosapi, oyo mosusu mpe ezongelaka biso. Tobeta kaka libanga te mpa mwana mwasi wana, mais totalela mingi oyo azoteya bato, pasteur, mpo yo oza mosali na Nzambe. Yo, bino bato bozobikisa biso, bozopekisa biso ekobo. Koma yoka ekweya na ekobo? Koma yo pasteur, même mwasi akaki koprovoquer yo, ndenge nini okweyaki? Bokweyaka ndenge nini? Biso kutu bato bozoteya, tozochanger, tozochanger vraiment, tozolanda mateya na bino. Mais bino oyo bozobimisa na monoko na bino sikoyo, est-ce bozosalela yango te? Pourquoi bozozwa kaka succès ya mokili oyo? Succès ya mokili eza nango na ntina moko te, bandeko na nga basi ebele, eza na ntina moko te. Mwana mwasi akufi, asali mabe mpo amibomi. Komiboma eza mabe, même na Bible epekisami. Fallait pas miboma. Soni wana elataki ye, mpasi wana elataki ye. Soki ngai nakokima na ngai te, nake na mboka mosusu, nakenda, nake bota na ngai kuna. Un jour bato bakobosana na bango yango, mokili ebosanaka nango. Sikoyo yo ndimi omiboma na yo kaka mpona kindumba ya pasteur. So bokutanaka wapi? Bozalaka déjà? Est-ce, tala nga molie 27 na opesa bino conseil moko. Soki ozalaki déjà na moto, soki ozalaka na moto ke bokabwana, kozongela ye lisusu te. Be mabala babolingo, tolobaka ye bolingo na nga bomwana, bolingo bomwana ezalaka so te, mpo yo oyebi mobali wana te, mobali wana mpe ayebi yo te. Bacaractère na biso toyebani lisusu te. Ntango tozalaka bana mike, toyebaka te eloko nini babengi bolingo. Mais ntango toyei kokola, toyei kocomprendre bolingo eza nini. Mama, mipesa respect, luka moto oyo yo kozala na ye, yeba moto yango oza nani. Mibali mosusu bakola te, opusani pembeni na ye, na yo moko oregretter na vie mpo ani napusani pembeni na moto oyo. Neti fille oyo ozalaka na pasteur wana obenga prophète, pourquoi ondima ozongela ye? Bobanda bolingo na bino okontinaka kaka. Ntango ozwaki libala na yo ya bien, babiki fille yango azali na libala malamu, mobali nazalaki malamu. Malamu na ye te na caractère te, mais aza kovivre bien, azolia bien, makambo nyonso azalaki na ye bien na mobali wana. Mais olandelaki prophète, pasteur wana mpo na nini? E moko biso basi mpe toza na buzoba moko ezalaka te. Sikoyo oye kokufa, prophète, pasteur wana, prophète oyo, au nom de Jésus, molimo na prophète elongo na monoko na nga. Pasteur wana, vie na ye, bato bakoloba bango comme tele bamesana bango. Bapasteur mosusu bamesana, akokima na ye, akimi, amemi famille na ye. Ah, suka nango bato bakobosana bango, acontinue vie na ye mpo bayokaka te. Akokelinga su mosusu, bazalaka bongo. Lingi osengi Nzambe pardon, nayebi te so mpe Nzambe yango alimbisaka, so mpe alimbisaka te, nayebi te. Mpo na ngai nayebaka na ngai te, mpo balobaka osali mabe, oyepa Nzambe, osengi pardon, Nzambe alimbisi yo. Mais mpo na ngai mpe, soki Nzambe baya bata kolimbisa te, mwana mwasi ya bato ake na ye kaka bongo, ake na lisumu ya liwa ya depe ya ye moko na oyo ya mwana, eza malamu te. Akoki kobota na ye mpena malamu, mwana mwasi ya bato aboti, amemi bebe na ye. Mais bino kaka botondaka te, oza mpe na mwasi na ndako. Yango nalobaka nanu, bapapa, mpo na nini bobalaka kaka na bachoix na bino te, Pourquoi bobalaka na bachoix na bino te? Soki olingaka mwasi ya moke, luka ya moke, mais kobota na ye te, mpo basi mosusu soki aboti aza moke, ntango akobota akokóma monene, obana olinga ye kaka te, obana ogêner ye, eza kitoko te, eh? Luka mwasi oyo ntango mosusu abotaka na ye te, oyo aza na ye banzoto mike, boke vanda beluka mwana mwasi moko. Soki olingaka monene, ozwi kaka mwana mwasi ya monene kaka, mpo ntango kobota mpe monene wana ebanda ocontinue ye kaka, ovandi, bosalaka choix. Eza te ke osali choix mabe, ovandi na mama bato na ndako, yo kuna obimaka na basi ebele ebele, eza na ntina te. Maladi mpe ezali, eh? Bamaladi eza na mokili oyo, eh? Bosalaka bachoix, eh? To ezalaka te. So omoni mwasi akoma opola mibali, nalingaka mobali azala boye, azala boye, azongisa boye, ayebi eloko alingi te, ayebi na ye te. Mpo okende ozwa wana, omona wana akoki te, kozwa so mosusu, mpona mokili bato ya kitoko baza ebele. Oyo ya kitoko omoni ye, oyo aleki so azali, oyo aleki wana so azali. Mwasi oyo aza mwasi ya solosolo alokaka mobali oyo aza na maturité, mobali oyo arespectaka basi. Biso basi tosepela mibali oyo barespectaka basi, mobali oyo ayebi valeur ya mama, mobali oyo ayebi ke mwasi soki aboti, mwasi achangeaka, mobali oyo ayebi mwasi soki aboti, basi mosusu bazalaka na bango kaka, bagradaka moke na bango. Mais mibali oyo bayebi valeur ya basi te, ozwi mama bato, tie na ndako, ayeli yo monene, okomi kogêner gêner mama wana kati ya ndako, eza kitoko te. Yango basi toyebaka kosala bachoix. Ozolinga mobali, faut oyeba mobali nini oyo yo kozala na ye. Faut koyebaka, eh? Na ebandeli kaka, soki ozolinga na mobali, kolandaka kaka te maloba, mpo biso tolingi koyoka maloba ya sukali ebima na minoko. Ntango moto ayeli yo kaka maloba, mbala moko osopani. Rien eza mabe te. Toyaka mingi, tolandaka mingi maloba, biso bakosaka, mpo biso mwasi ayebaka te ke mobali oyo akobala ye. Mais mobali ayebaka ke mwasi nde oyo nakobala eza yo. Mobali batalisaka biso mpenza mosapi. Moto mosusu bokovanda ne pena ata 5 ans, mais akobala yo te, aza na ye na motu mosusu atiaka motema. Yango bamama tozalaka mayele, po tomona libala kaka boye te, eh? Même baoyo baza na basu na mabala te, bayebi valeur ya mabala. Bao mpe baza na kati ya mabala, bayebi eloko nini eleka na mabala wana. Eza na bato mosusu bavandaka bango mo, baza à l'aise. Bato mosusu baza na mabala, bazozika. Mibali mosusu baza so à l'aise te na bavie na bango, basi mosusu baza so à l'aise na bavie na bango, mais bazovanda kaka mpo na bana, ti liwa mpe ezoyela bango kaka bongo, eh? Na ka ya mwana mwasi oyo, kotala mwana mwasi ozobima na prophète, na pasteur wana, soki otali malamu, est-ce mwana mwasi oyo okina koluka nini pa pasteur wana? Soki omona eke mobali oyo aza moto ya niveau na yo te, okoki kozala na mobali ya bato te. Okoki kotika, okoki luka oyo ya yo moko wana mpe aza marié. Luka ya yo moko, ovanda na yo, oyo omoni vraiment ke oui, na dessine nga moko. Mpe bato ya kodessiner wana mpe acomprendre kaka ke ozolinga ye mpona kitoko na ye, ozolinga ye kaka ndenge azali, akonyokola yo. Linga moto ata na motema ke ah, nalingi mobali na nga oyo, ah, oyo. Mpo bolingo eza motema, ezalaka te na apparence, eza motema. Bandeko na nga, bolingo soki eza deya komolinga mwasi kaka mpo aza na taille, hein? Oyo mpo aza mokie, mpo aza monene, nga alingaka basi mike, bango nde vraiment boye, nalingaka basi minene, bango nde vraiment baza boye. Papa na nga, soki nga na remarquer yo ozolinga nga na oyo yo ozoloba na nga, nakonyokola yo, eh? Boyebaka te basi baza kanai. Bosololaka mingi na basi. Ntango bozosola na basi oyo baza pena, oyo bayebi koteya, oyo bayebi kopesa conseil, bakoyebisa bino. Mwasi soki aremarquer point faible na yo, esili. Eza lokola babolingo ya mbongo te. Babolingo ya mbongo ezalaka ndenge nini? Bino omonaki mwana mwasi oyo azoshula nga e oyo amoni nga moshina ashinishini nga ake na ye. Mais yo moto oyaki wana, olakisaki ye bamillion yango, ye mpe ashini yo, mpo soki omemelaki ye kaka normal, bozovivre na bino. Bon, mobali mpe so oyo ya malamu, ntango azovivre na mwasi, akoyebake mwasi alataka elamba boye, mwasi faut atia make-up, mwasi faut atia bakabelo. Mobali ya malonga ayebi oyo alingi mpenake mwasi na ye azala na présence ya bien, to chéri na ye azala mpenake alakisi mpe bato bakamwe ye. Akosala mwana mwasi wana mpo azala ante akuti mwasi aza na mbongo, mais mbongo ezalaka mpa mobali, ezalaka malamu. Yango na bandeko na nga, vraiment tozalaka mayele, tozalaka mayele. Bandeko basi, yo okelanda pasteur wana, mobali na yo omoni ye te, mpo wana odivorçaki te. Lelo ememi yo na liwa, ndeko mwasi, lelo oyo okufi. Pai ozali ozoyoka ngai te, soki vraiment ke bato bamibomaka, oyo moto akufi na liwa na ye te, soki bozunganaka, tala video ya Mole Vencedora, ekoteya yo. Yo okufi, bebe na yo oyebi te soki alingaka azala nani, oyebi te. Mwana bato, omibomi na mwana, otalaki mwana te. Fallait totala nanu mwana oboti. Soki omiboma na okende na lifelo, okei, mais otali mwana te. Omoni kaka ke te, ndenge naza boye, nasambwe na mokili oyo. Combien de personnes bapublia, mais lelo baza na bango bien, bakóma mpe koseka après kobima na mobali yango mpe na ndako. Eza vraiment pasi, mais na nyonso, mwana mwasi wana, molimo na ye nayebi te soki ekepema na kimia, toyebi te. Mais tondimi te nde totangaka Bible, vraiment nandimi te ke aza na kimia. Pa ya kei aza na kimia te. Donc eza mpasi mpena kotala baimage wana, surtout oyo vraiment bakutaki bango na talitali moninga mwasi naye kokanisa na ndenge amibomi, akei natali libumu wana ekoma dia monene, 8 mois, azalaki déjà bébé. Vraiment soki abotaki na même na 6 mois, na 5 mois, aza mwana. Awa bana ba 6 mois, bana ba 5 mois, batiaka bango na baappareil mosusu wana bakolaka. Lelo sikoyo mwana bato na libumu, omeli bakisi na kati, mwana kokisi eloko te, mwana akufi, yo mama okufi. Omoni te ke eza kitoko te. Yango nakopesa baninga na nga mpema basi, tozala mayele ntango tozokende baéglise oyo tokendaka. Oyebi, soki omoni kaka pasteur alingi yo déjà, kima église wana. Raison pour laquelle bato bakóma kobondela bango na bandako, mpona nini koboyaka biloko oyo? Bato bakóma kobondela bango na bandako neti bamakambo boye. Courage nini ekopesa motu akende obondela mpena na église, hein? À part na Bostra, Bostra toyebi te, hein? Nga nalobaka part na Bostra, mpo Bostra liboso apekisa, pasteur Charles Bameko apekisa nanu ekobo, apekisaka eloko wana. Lelo soki toyoki ke o pasteur Charles Bameko asala eloko ya bongo wana, toyebi te, mpo ya liboso ye apekisaka yango. Mais soki okende église, bazopekisa na bango ekobo te. Pasteur azomona ke ah, bino basœur na bafrère bozoya awa, faut bolinganaka mpe, eza malamu, mpo oyo aza célibataire, aza célibataire, bolingana bino ya nango mabe te. Aza pasteur te, po pa Charles Bameko Bostra apekisaka bango ntango bozoya awa, bozoya kobondela, bozoya teke wana azofina liso, wana azosala boye. Non, so makambo na bino libanda, awa na kati boyaka kobondela. Ntango yo mpo okoti na kati wana, ozali ya mayele, eh? Ante kutu oyo moto moko azali pembeni na yo wana, okotala ye te, po yebi ke mosali na Nzambe atelemi nde likambo wana. Po esika oyo moto atelemi likambo wana, Nzambe aza na kati. Meka kosala yo liso no ekotoboka wana, eh? Donc tala moninga na bamiso, pasteur azoteya yo kuna, ozotala boye na miso na bino ya kolula, oyomona miso etoboki yo. Eza normal te, bandeko na nga. Vraiment oyo eza likambo esengo te oyo euti vraiment kokweya, esali nga vraiment mpasi. Molie Vencedora en tant que moko oyo aleka liboso na bayeke na kozanga likambo ya koloba te. Mibali baza lokola bandindi, batie biloko moko kuna, peshe Thomson epoli, ndindi alukaka kaka esika ya biloko epola, eh? Po ntango oza na mwasi na yo, oza esika bien, esika moko oza à l'aise na tout, eh? Basi na bino ya bandako bayebi mpasi na bino na esengo na bino. Mwasi ya libanda ayebi eloko, ayebi mpasi na yo te. Mwasi ya libanda, so omemili ye bastress, akotika yo. Oyo omemili ye eloko te, ta mosusu alingaki yo mpona mbongo, oza na mbongo te, akotika yo. Mais basi oyo bazalaka bandako, bamama ya ndako, eya pasi, eya butu ya moi. Bozala mbongo, bozala mbongo te, bamama na basupportaka bino. Soki eloko nini, mibali bazalaka kaka kotalatala libanda, kotalatala libanda, eh? Nateyi déjà oyo amoni ke ayeba lisusu ebele. Oyo la reine Nzinga alobi, bobandela video wana oyo yanga nalobi, botala bien, boyoka maloba nini nalobi na kati wana. Soki vraiment oza na besoin osala vie na yo, olingaka lingaka libanda, tika mama bato, boya ye, osala eloko te, akoyoka douleur, mais sukasuka nango Nzambe ayebi nini asalaka na mpa na biso. Ante ewumeli, sukasuka okozwa koyeba kaka kotambola. Baninga basi, koyeba kotambola, soki oyeba otambola, Nzambe ayebi nini oyo abongisi mpo na yo. Tomonaka yango mpe koyela bino so lisolo yango, bama pasteur ya mobulu oyo mema oyo nga nayebi, eh? Nayebi, mais ayebi te ke nga nayebi lisolo na ye. Yo oza mama pasteur, koma okebima lisusu na mobali, anta kutu mobali yango ya kala, pourquoi, eh? Est ce que mibali ya kala bazala lisusu, eh? Papa ya bana oyo boboti, soki omoni ke bokabwa wana, papa ya bana yo abotisaka bana, soki omoni ke ah, bino mibale bolingo ezalaka nango kaka, bokozongana. Nga wana nabeti yango maboko, bozongana. Soki bokoyokana bino, eza malamu. Mais baoyo bobotaki te, eloko nini? Yo mama pasteur, ozwa kaka mobali na yo, okosi, oke soki mboka nini, okende okovanda na mobali ya kala mpona kozwa nini? Est-ce mobali na kala kotika mwasi ne mpo na yo? Azoki kosakana na yo te, hein? Donc toyebaka eloko oyo te. Biso basi, toza basi, toza vraiment. Donc ako tolingaka koyoka mpe te nkombo ya libala na monoko. So mobali abimi ti yoka lilobaka na kobala yo, esili. Mobali moko te aza na mwasi na ndako, aye kolinga yo, apromettre yo bamariage, akobala yo, akosala boye, yo mpo ndimi. Surtout soki oza na mobali na ndako, eh? Ondimi, yoka ntango yo koboma libala na papa pasteur, be garçon wana akozwa yo te. Ayebi kaka ke ndenge ngai nazwaki ye na mobali ne, ntango ngai nakotie na ndako, yebi baya kozwa ye kaka ndenge ngai nazwaka. Moyibi alingaka te bayiba ye. Bamama, tozala mayele sikana. Tala moninga mwasi ndenge asili kokufa na zemi, eza mpasi. Bamama, eza mpasi. Eteya biso, oyo nde eteya biso, mpo bapasteur bamesana na bango déjà, mobulu na bango bamesana. Mais eteya biso nde, eteya biso, tozala mayele, bakosaka biso te. Tolinga te bato bazwa na bavie na biso mpona kokosa biso, eza malamu te. Bana kutu oyo babotami ya bakóma mayele koleka biso, mais biso bamama bato tokoli déjà, mais toza na buzoba moko nayebi te. Bato bakoya, bakosi yo, osopani. Mobali ya kosi yo, osopani, Bozala système ya kokerdila, hey, okerdila nani akopusana pembeni na ngai. Tokenda kaka bikendakenda te, bamama na ngai. Bon, lelo namemaki kaka lisolo ya jeune mama oyo asili kotika biso, molimo na ye epema, bon, epema na kimia. Mpo na ngai na koloba kaka epema na kimia. Oyo elekaka wana toyebi te, Nzambe moto ayebaka molimo na bango na bebe na ye. Mais mpo na papa pasteur oyo, yeba yango mpa ozali, kimia eza te. Jamais, jamais na vie okozwa kimia. Makala eza na motu na yo. Oyo osali, mwasi abata akufi mpo na yo, yeba yango, partout okende na monde, Nzambe oyo alimbisaka bino, oyo ngai nayebaka te soki azala Nzambe ndenge nini, oyo alimbisaka bino. Toza na mokili oyo, biso tu zolo etala na se, tokokende. Bato bazokufa to, mais tozozwa kaka mayele te. Bato bazokufa ebele, tozozwa kaka mayele te. Mpo na biso tozomona ke toza mabende, tokokufa te. Mais toyeba yango, oyo bato wana nde bazokufa, biso mpe tokokufa. Biso mpe tozalaki kaka lokola bango. Yango wana tososola, tozala mayele, toyeba nini tokosala. Mpo na yango vraiment, nga Mole Vencedora, yango vraiment ezalaki namemelaki bino vraiment na douleur oyo nayokaki ntango namonaki vraiment komona moninga mwasi akufi kaka boye. Likolo nini? Kindumbana na ndako ya libala. Mobali ya bato otiki ye na pasi, douleur. Mobali malgré apubliaki yango, ta mosusu apubliaki yango na kanda, esalaki ye kanda, yango apubliaki, ayebaki so te eloko nini azosala, eh, vertige wana esalaki apublier, pasi, douleur, yango apubliaki. Mais otiki ye ndenge nini? Otiki ye na douleur na motema. Eske ozala so na confiance ya basi? Yango mpona mibali mosusu bazala so na confiance ya basi te, eza mpona nini? Mpona basi ya bamideli wana ya kindumba, mobulu, batondaka te. Ah non, ok, mpona lelo nasuki boye. Nazopesa kaka mbote, vraiment mbote, mbote na bato nyonso vraiment. Oyo balingaka mpena Molie Vencedora mpe baoyo bazo ntango nyonso bazopusana pembeni ya la reine Nzinga, baconseiller na ye vraiment, oyo bozotika ngai te, nyonso nazosala bozolanda ngai, bozopesa ngai ntango nyonso bafélicitation. Donc grâce na bino vraiment, yango mpe bozomona sikoyo Molie Vencedor akoma kobima. Mpo na nini? Molie Vencedor abimaka pamba te. Soki Molie Vencedor abimi, seke likambo ezali. Yango mpe bozomona ntango nyonso soki likambo ekwei, nazoleka mpe nakomi koleka. Eza grâce na bino, mpo bino nde bato bootemisa Molie Vencedor. Ok, mpona lelo nasuki boye. Tomonani su na deuxième numéro. Merci.